Aleluya. Gracias, pueblo de Dios. Ya estamos en la hora, en nuestro culto dominical. Gracias por estar ahí. Aunque estamos confinados, pero queremos seguir a predicar la palabra de Dios. Pablo estaba arrestado, encarcelado, encadenado, pero durante tanto tiempo estaba predicando la palabra de Dios en Roma. Y nosotros también estamos confinados, pero queremos seguir a predicar el Evangelio, porque la palabra nos enseña que el Evangelio es un poder de Dios que puede salvar a los que creen. Y nosotros que estamos en esa situación difícil, yo sé que el Evangelio nos ayudará a crecer, nos ayudará a avanzar. Que Dios te bendiga, que tú que está a otro lado para seguirme, porque nadie es igual a nuestro Señor. Aleluya. Tokota bana nzambe nzamba pambola yo oyo ozalaki lokola koni na 10 heures oyaki kotia bakoni no kati na etumbelo. Nzamba pambola yo intercesseur oyo oza wana mpona kosunga croissance ya liloba nzambe. Aleluya. Nzamba pambola biso, nzambe apesa biso opportunité oyo esengi biso tokoka kosaisir. Merci une fois de plus. Toza liboso na nzambe. Hermano en Cristo, hoy es el sexto domingo que estamos haciendo ese culto en Facebook, en casa, porque así lo dice las autoridades y así también lo ha permitido Dios, porque nuestro Dios, en Dios no hay casualidades, es el Dios altísimo el que controla todo. Desde ahí, en su lugar, en su morada, Él sabe lo que está pasando. Es el motivo. Te invito, hermano en Cristo, a orar conmigo para entrar en ese culto de domingo. Padre amado, gracias. Nadie es como tú, Señor. Tú eres el incomparable, Dios poderoso, El Shaddai. Ese Dios que lo puede todo. Te presento ese domingo una vez más, que estaremos aquí predicando la palabra de Dios a tus hijos, a tu iglesia. Bendice a cada persona que ha tomado el tiempo para escucharme. Bendice los intercesores que cada momento está ahí para orar. Gracias por esos programas que estamos haciendo cada semana, los que es oficial y los que también es oficioso. Señor, gracias. Bendícenos. Háblanos entendimiento espiritual. Permítenos escuchar esa palabra que nos alienta, que nos da la fuerza de seguir. Aunque no sabemos realmente cuándo vamos a salir aquí, pero tú como Dios lo sabes, porque tú lo sabes todo. Gracias, Señor Dios. El que todavía no ha entrado, toca su corazón para entrar. Y el que está distraído, muévele, toca su corazón. Que esa palabra sea como esa semilla que cayó sobre la buena tierra y produjo 1000 y 1000. Gracias, Padre amado. Como un solo pueblo, todos digamos, gracias, Señor Jesús.
Hermano en Cristo, que Dios te bendiga una vez más. Venimos en este culto de domingo. Y como te he dicho antes, es el sexto culto. Es el sexto culto que vamos a hacer. Hermano, gracias por todo. Bien. Como siempre, hermano en Cristo, tengo un mensaje sedante, o que produce tranquilidad, que calma, que te quita el nerviosismo, que te permite retomando el control. Es el motivo que te digo, tengo un mensaje sedante, un mensaje que tranquiliza, o de tranquilidad, que produce tranquilidad. Sabes, el momento que estamos pasando, este confinamiento, no es un momento fácil, es un momento difícil. Pero, hermano en Cristo, yo sé que Dios es soberano, Dios nos puede ayudar en ese tiempo difícil a hacer las cosas bien, porque es Él que nos ha llamado. Bien. Te invito a ir conmigo en las escrituras. Bien, mena lobina yo na memi liloba moko oyo ya ko tranquiliser, ya ko calmer, pe ya ko permettre yo ozwa contrôle ya nyonso. Bien, mais c'est important toko ko contrôler nyonso, po nzambe na biso aza na contrôle ya nyonso. Alors tomoni la situation eza vraiment difficile, situation ezosunga biso te tokende liboso, mais eloko eza important mpona biso bana nzambe ezali tomeka kocomprendre comment nzambe na biso afonctionnaka. aloba na nga amen. Alo bien aimé, nalobi na yo ke na ye na liloba moko oyo ezali eza komemela biso tranquillité, oyo komemela kimia. Alors yo koloba na nga naza na nga kimia na ndako, mais bien aimé, vi na biso eza su ndenge tomenaka yango te. na toloba no dimanche lelo eza 6e dimanche oyo tozosala baprédication na bandako na bafacebook. Merci mpona yo moto tozolanda nga, merci mpona yo moto tozopesa nga attention. E Daniel aloba eloko moko avant tokota na pawa molimo ezotinda nga, ezomatisa nga na verset wana. Toki na livre ya Daniel chapitre 12. Daniel chapitre 12. Alléluia. Alléluia. Dans chapitre 12. Bien, verset 4. Daniel 12, verset 4. Pero tú, Daniel, cierra las palabras y sella el libro hasta el tiempo del fin. Alors, Daniel, azalaki vraiment na problème, souci ezalaki, to makanisi ezalaki, akoka ko continuer ko comprendre ma révélation oyo azwaki. Mais Bible na biso na Daniel 12 verset 4, mais yo Daniel kanga liloba oyo, kanga livre oyo tina tango ya suka. Bien. Et continue, muchos correrá de aquí para allá y la ciencia se aumentará. Babi batebele bakokima bakokende koto bakosonga koto oyo, mais mayele ekobakisama. Bien aimé, tozomona lelo comment mayele bakisami, non seulement côté biso bana nzambe, mais côté pe ya mokili. Tozomona oyo ezalaki révélation ezalaki ya kokangama, mais babi na temps suka ekozala kofungwana. Alors yango tozomona apocalypse to révélation. Apocalypse ngoloba na eza révélation ekofungwana. Alors bien aimé, mais mayele kobakisama. Alors nga lelo nazoteya yo na réseaux sociaux, kala biloko ezalaki te, mbele ekanga kozala nde tofani na bandako mateya mpe eza te.
Alors merci pour na yo mutu. Même les choses na Facebook, te mo funguli Facebook pour profiter na matéria. Alors tout na mutu azolinga utiliser les réseaux sociaux pour na makambo na pour na baposa na ye. Yango ba bina biso na temps suka mayele ekokola to ekobakisama. Non seulement na bunzambe mais na mukili. Alors, bien aimé vitesse otoza nango ezo aider biso pe ngana te ya yo olandanga. Mais là msu yo ozana posa ya osala Instagram babilo musu pona posa na yo. Mais olobi na na Facebook te. Mais toza na Facebook poto ko transmettre message. Eza mayele oyo et matina mukili. Mais eza pe mayele onzambe apesi bato wana loba nanga me. Alors merci, pesa nga me malamu. Bien. Tolobi dimanche lelo to lingi to pesa message to passer message ya dimanche lelo na bagino message lelo eza message moko ya ozo produit kimia ozo memaka ezo memala biso ezo diminuer biso trouble na mutu to baner pe ezo pesa biso to zongela contrôle o espagnol digo es un message sedante que produce tranquilidad, que calma, que te quita el nerviosismo, que te permite a retomar el control. Bien. Vamos a apuntar los versículos como siempre. Juan capítulo 14, versículo 1. Jean chapitre 14, verset 1er. Pour utiliser la partie A. Pour te un message via verset 1 sauté. Deuxième, Genèse capítulo 48, versículo 11. Donc, utiliser texte, oyo, nasi na expliquer plus tard. Ésaïe 55, verset 8. 1 Corinthiens chapitre 2, verset 9. Nazongeli, Jean chapitre 14, verset 1er. Genèse 48, 11. Genèse 48, 11, Isaías 58, 55, perdón, versículo 8, y 1 de Corintios, capítulo 2, versículo 9. Bien. El Juan, capítulo 14, nos dice, como lo sabemos todo, es Jesús que estaba hablando a sus discípulos. Y yo he recibido esa palabra para transmitirlo al pueblo de Dios. 14, versículo 1. Solo voy a leer este, después seguiré hablando. No se turba vuestro corazón. Esa es parte A. No se turba vuestro corazón. ¿O qué no se turba tu corazón o pensamiento? Hermano en Cristo, es importante. Mitema na bino emitungisama te to makanisi na bino. No se turba vuestro corazón o pensamiento. Bien. Apunte el tema. Nuestro tema de esta mañana es tranquilízate. Tranquilízate. En français, tu le dis, tranquillise-toi, ou calme-toi. Dans le bino, un message, il y a tranquillité, il y a vous calmer, c'est important. Dans le temps où il fallait, ceux qui ont été obéis, qui si, tout le monde va situation, tout l'exemple, tout le monde va calmer. Alors, il va aller là, il va vous calmer. Il y a un thème dans le temps où il aller, tranquillise-toi. Tranquillise-toi en français, calme-toi. Il va te lingala, thème là. Zwa kimia. Zwa kimia. Yesa mninga zwa kimia. Biso olingi loba kozala motema likolo te. Alléluia. Pesanga amen, pesanga malamu. Tranquilízate, dis à tout hermano, tranquilízate. Tranquilízate. Liloba ezali calmant, liloba eza remède, liloba eza traitement. Bien aimé. Tamusu tozana posa toyoka liloba po ego wa calmer biso. Hermano en Cristo, hay tanto, às vezes necesitamos una palabra del Señor. Cuando el Señor no está hablando, no responde, lo que necesitamos es oír su palabra. Ayer yo vi
a la gente que estaba en la tele esperando el presidente Sánchez, Pedro Sánchez, para hablar. Todos nosotros estamos esperando que hablará, alargará ese confinamiento o lo dará por terminar el día 26. Pero hemos visto cómo cuando él dijo hasta el día 9 de mayo, hermano en Cristo, siempre necesitamos algo, una palabra como bálsamo. Es el motivo, vengo esta mañana para llevarte esa palabra balsámica para que te da tranquilidad. Bien aimé, chaque fois, tu as un poste à oyoka liloba eko calmer biso. Na lobi lobi, tu as eko zela président loba. Elo oni nego salama. Tu ebi to ezala ti le 26, bazo poussa. Mais ba poussi biso sou bien aimé, ti le 9 mai, bien le 10 to loba. Bien aimé, tu as na bandako. Na bino o eza 6e dimanche, ngana zote na Facebook. You merci pour na yom to zolandanga. Merci pour yo oza vraiment intéressé na temps oyo. Tu as na kati ya bagrotte, toza na kati ya Babylone, toza na kati ya Egypte, toza na kati ya Syrie, toza na poso yoka liloba. Alors toyebi comment nzambe fonctionnaka. Bien aimé, pa ya nzambe azare ya lakate. O nyonso tozomona nzambe ayebi yango aza na contrôle ya nyonso. Yango nalobaki na yo na memeli yo liloba moko oyo ezo permettre yo ozwa contrôle. Olongwana na mobulu. Alors Jésus, verset de autre temps, on place au pied thème, na Jean 14, Jésus a na bayekoli que mitema na bino e mitungisa te. Abi na bango boza na kimia. Abi makansi na bino ezwa kimia. Yango bien aimé na ekoloba na yo, message na nga tonga lelo, tranquilisa te. Dis à ton amigo, tranquilisa te. Dis-le, tranquilisa te. Dis-le, tranquilise-toi. Dis-le, zwa kimia, loba na zwa kimia. Alléluia. Jesús dijo a sus discípulos de no preocuparse o angustiar. O sus pensamientos no debe turbar o confundirse. Bien-aimé, souci à Jésus, alobaki na ba disciples, tant azo préparer le retour na ye pour missionner comme na suka, susine loka mutuya ezalaki ke makanisi na bango ezala calme, bamitungisa te. Bazala calme, tozwika parti awana. Po to continuer teke na ndako papa te, tozolobela ndako papa te, mais tozolobela awana mokili, loba na ngame. Yango moni kokende na ye susine ezalaki atikela bango kimia, atikela bango tranquillité. Alors bien aimé na yebi ke yo oza na kimia te. Tozomona comment ba faire bato efandi, comment biso nyoto na chance ndenge moko te musu azoloba nonga aza na mbongo nazosala bo musu peta musu aza na moyen te po il faut alia abima, il faut asala boye avant lia ye moko il faut ekota mais ezokota te. Alors comment mutu wana kozala na kimia, mona aza na kimia te. Alia moni bien aimé biso ba disciple toza biso bato liboso il faut toza na kimia. Yebsa ndeko zwa kimia, yebsa ndeko récupérer kimia na yo. Eza vraiment motuya po tant tozoloba angustiar, tozoloba inquiétar, affligir. Alors, mutu oyo aza inquiété, mutu aza préoccupé, eza contraire na mutu aza animé, na mutu aza na tranquillité. Alors, yango moni nalingaki na ya koloba na biso liloba oyo ya tongo ya lelo. Alors, un lugar de estar quieto debe estar inquieto, debe estar quieto. Alors, nesika oyo zanga kimia, il fallait kozala na kimia. Bien. Napesi Genèse chapitre 48, verset 11. Alors, en el contexto de Jacob bendiciendo a los dos hijos de José, Ephraim y Manassé. Alors, au moins, la solo n'a pas de contexte. Il y a Genèse chapitre 48, verset 1 à 22. Contexte. Li solo. Bien aimé, ça li solo. Maintenant, la carte li solo, n'a vu verset 11. Oyo toko benga biso bateyi biso bateyi tolobaka texte au passage. Bien aimé,
lisolo wana eza important na biso. Lisolo eza nini? Ya Genèse 48. Lisolo ezali Jacob akomi mokolo, aza na kati Egypte, alingi okufa. Ezalaki important apambola pe bana ya Joseph po bakokota. Alors so toke kuna na ozwa tante bakota pe na kati ya les 12 tribus. Bien aimé, toyebi ke Jacob abotaki 13 bana. 13 Jacob abotaki 13 bana, et abotaki bango na 4 basi. Alléluia, pesanga amen, ya malamu. Alors, na 4 basi, quoi kabalaki 2 basi, Léa na Raquel. Na Léa babotaki 7 bana. 7 bana wana 6 mibali, moko ya mwasi. Et na boyi ya Léa babotaki 2, na boyi ya Raquel babotaki 2, na Raquel babotaki 2. Donc epesi 6. Total ya combien? 13. Et na 13 wana, alors tokomona awa azo ya kopambola bana Joseph. Ali yango tolobaka toujours les 12 tribus. So calculer mwana dina aza mwasi aza kokonte te. Et batikali 12. Na 12 wana tokomona Joseph ye mo azali na droit ya héritage te. Batikali 11. Et Lévi azalaki na droit ya héritage te, batikali 10. Ozwi Manassé na Ephraim ozongisi kuna bapesi combien? Les 12 tribus. Amen, amen, pesanga malamu. Alors, il y a este versículo, en ese versículo podemos ver, na bino na verset 11. Natangelo wango. Waki na beti masolo. Genèse chapitre 48. Toke na contexte te, pour na lobino kandambu po kolianga ta. Na bino contexte eza lisolo, mais tozwa texte pour tokoka ko développer thème na biso ya tranquillisate. Verset 11. Il dit au Israël elingo ba Jacob. Pour Jacob déjà asa récupéraki identité na ye. Nzamba yebaki ye mtaoza Israël tata ya 12 tribus. Alors asa longwe Jacob azong banda na chapitre 30 akomi Israël yango tozotanga. Il dit au Israël au Jacob a José, no pensaba yo ver tu rostro y aquí Dios me ha hecho ver también a tu descendencia. Nazalaki kokanisa ke nakomona yo lisusu te, mais sikoyo Nzambe alakisi nga elongi na yo kaka te, mais alakisi nga pe na libota na yo. Bana nga amen, pesa nga amen malamu. Alléluia. Alléluia. Aquí vemos, como te he dicho, el pasado, el presente y el futuro. Entendemos, comprendemos el pensamiento de Jacob o Israel y sus miedos. Des choses. Jacob alobi, nazalaki kokanisa ke nakomona so elongi na yo te. Azalaki kokanisa. Nakobanga na ye yango azalaki nango. Pensamiento y miedo de Jacob. Dis conmigo amen. Alléluia. Et aquí Dios me ha hecho ver también tu descendencia. Bien aimé. Alaxi pensé na ye, alaxi kobanga na ye, mais alaxi grandeur ensemble. Lo banga alaxi grandeur ensemble. Bien aimé na ye biozo kanisa na ye ba ide bele oza nango. Mais bien aimé, Nzambe aza likolo ya makanisi na yo pe aza likolo ya kobanga no yebisa ndeko. Nzambe aza likolo ya pensé na yo, Nzambe aza likolo ya kobanga na yo. Bien aimé, Jacob aza kobanga bia na laki sir ke na omona sous Joseph te na okota na lisolo. Mais kobanga na ngezalaki kokanisa na nga na kobanga na nga, loba kokanisa na nga na kobanga na nga. Ezalaki na omona sous Joseph te. Mais Nzambe, alléluia, ayi aligi ayi autre lado, ayi aligi. Mais Nzambe asali ke na mona Joseph ango onganza kobanga, non seulement na mona Joseph na moni pe une continuité na yo banga amen, pesanga amen. Ya na zebiso zwa kimia ndeko. Na bité makanisi no ezanini, na bité kobanga no ezanini na situation toza nango. Yesa tuna ndeko, tuna ye. Makanisi no ezanini. Maman Odette, makanisi no ezanini, maman Pasi, hein?
makanisi no eza nini? Mama Bibish, Mama Esther, mama botikila ngana lobaka po mama. Makanisi no eza nini? Mama Chanceline, makanisi no eza nini? Pona situation toza nango. Kobanga no eza nini? Tanso tokozala sisu te elobi nango évangéliste Eline Nzamba pambola yo alobaki mokwana bi. Ah, so tokomona na te tomonani kaka na lola. Alléluia, oui. J'ai aimé. Poli lobi ya. Alléluia. Oyo aza likolo ya toitire akitata zo eloko aza nango na se. Alléluia. Position kutami enlèvement ekomema kaka bongo. Alors bien aimé, oui j'ai aimé. Enlèvement ekomema biso na position oyo toza. Nga zotala tozalaki na dimanche le 8 oyo tozalaki mokolo wa mama tomona ndenge elekaki bato bakendaka intercession tokendaka mercredi intercession nasi nayebi te ezalaki le 11 et le 14 biso tokendaka etide ebiki toketi yango ya suka tokenda tokutana lisusu. Alors bien aimé tuna ndeko makanisi no eza nini mpe na kobanga no eza nini mpo na situation oyo. Alors bien aimé Nzambe mtazaka na dernière parole nde na toloba na yo, c'est notre Dieu. Alors bien aimé eza vraiment motuya nde na toloba Jacob azalaki vraiment na difficulté nde tozoloba pensava. Alors bato batanga toloba pensava ezalaki imperfecto oyo ezolakisa biso ke action wana ezalaki na continuité ezalaki na suka azalaki kokanisa loba nanga azalaki kokanisa. Alors bien etango yo tokanisa liloba suka ezalaka na yo te yo zokanisa nga na okufa mikolo oyo me Nzambe abi na yo okokufa te. Alléluia. Mpo Nzambe susi ya Nzambe eza oza na mission moko yo ebongi osala. Bien. Jacob o Israël de sous séparation con su hijo José sus pensamiento se turbo. Alléluia. Na bino Jacob banda bakabwana na Joseph makanisi na ye kotaki mobulu su corazon ta nazoloba pensamiento nazoloba pe kaka corazon bajede monga nazosala yo lingo dominango mpo banomona nga nabinaka te ntango tolobaka motema mabe makanisi mabe. Alléluia. Mais quand nous avons développé, nous avons dit que nous avons dit que alors, yo soko, ozomona na zo ningi sote, na bino bien. Tant to baka, ozamu tema mabe, Yesu abia, tika yete mitema na bino mitungisa Mateo. Alléluia. Pesanga amen. Donc abi, tika yete makanisi na bino emitungisa Teo. Alléluia. Bien aimé, motema za makanisi. Organe wana mukete. Bien aimé, tango bi amutema na ngelo sala passe okomizoko mitungisa. Alors na bino boy, mais Jacob, guta tango bakabwana ki na mwana na ye makanisi na ye ezaki komitungisama. Sous corazon monique na lobi sous corazon assumio o accepto que nunca más verá a José. Alléluia. Alors makanisi ezaki komitungisa. Mutema ne baki endimaki bi na omona susu Joseph te. Pour que bio na opia motif. Pour que bio su túnica con sangre y aceptó su muerte. Et c'est que tozongi na Genèse chapitre 37. Tango Joseph alaki na 13 ans, bandeko ne bateki ye, bazaki na ide baboma ye, mais yo moko yebi lisolo. Tango bakomi na likanisi mpo baboma ye, bamonaki mo non toteka ye, mais mpo bakoyebisa papa eloko ni bien totanga ne toza bana Nzambe. Toke na Genèse 37, Genèse chapitre 37, des versets 31 à 35. Quoique verset 35, nous sommes en connexion dans la place topesi. Mais nous avons comme étudier en Bible. Genèse chapitre 37. Naibino, na utolo balobano ba makambo na pesa kalola ba soutien. Na bibanda bakabwanaki Jacob na Joseph. Depuis katindaki ye mais amonaki lisusu te. Alors ezaki sir nde tozotanga kuna komona lisusu te. Verset 31. Ok, nango ti na verset 35.
Genèse 37. Entonces, Ozananga, entonces tomaron ellos la túnica de José y degollaron un cabrito de las cabras y tiñeron la túnica con sangre. Bandeko nene na bato expliqué yo, bamonaki ke quoi que batekaki ye, rapport ni baya opesa babomaki mwana ntaba, bazwi tiniki na ye basangisa na makila. 32. Ils envièrent la túnica de couleur, ni tolobi bigare, oyo tobasalelaki ye. Ils la trahirent en son padre, dirant, esto hemos hallado. Babi oyo biso tomoni, bien aimé, tandenge mutu, o bazosala bandeko ne, tande mayela mabe ezala pa ya mutu, tata aza innocent, tata ayebi te makambo ezoleka, me nzambe azoparticipe. Tomoni yango, reconoce ahora si es la túnica de tu hijo o no. Bien aimé batie pièce. Reconnaître soko eza tiniki ya mwana na yo to yango te, bayebi ke eza yango. Bien aimé, papa moboti nyonso aza na sini moko ayebelaka bana. 33. Il la reconnaissio a reconnaître yango, il dit la túnica de mi hijo es. Alléluia. Yo ki bateme, eza teme. Yo mutolenga basu teme. Bien aimé sozolanda nga vraiment, makambo nazoloba. Na ete sozo konga na motema na yo. Zamba fungula motema na fungula makanisi na yo. Zala maloba na zoloba oyo. Alléluia, men canto el 33. Y la reconoció, digo, la túnica de mi hijo es. Alléluia. Alguna mala bestia lo devoró. José ha sido despedazado. Yoka motema ya papa. Yoka motema moboti. Abia nyama moko ya mabe sauvage a dévoré. Abio Joseph bapanzaki ndambu. Allez, bien aimé, tam seza yo. Ozomona ozoloba. Ozotambola ozoseka. Mais déjà nyama mabe sa dévoré yo. Souci na ya dévoré yo, bien aimé, nazo peso espérance. Daniel azaki na kati ya libulo ba lion. Balio bakoki kodévorer ete. Alléluia. 34. Entonces Jacob rasgó su vestido y puso silicio sobre su lomo y guardó luto por su hijo muchos días. Alléluia. Muchos días. Na biso boy. Tango Joseph akendeki basombaki bakendaki na 17 ans. Et ti tango aye okoma mokonzi akomaki na 30 ans. Donc tozoloba 13 ans passés. Bien aimé babi mucho dia. Mukolo année moko ezalaka 365 jours. Biso tango obeta on fa 13. Yo mtotanga oleka biso. Alléluia. 35. Ils se levantara. Verset 35 est dans la connexion na verset oyo kuna na ototangela bino place tozo développer. Y se levantaron todos sus hijos y todas sus hijas para consolarlo. Tababia bana na ye nyonso baza ko consoler. Tozomona bawo bayeba pena lisolo bien aimé. Tane tozalaka. Mutu asali yo mabe ye bazo ko consoler. Batie tata na bango mbeli na mokongo mais bazo ko consoler papa na bango. Le cœur de l'homme est mauvais. Bien le motema mutu eza mabe. Ayebi bien aimé, situation tozolekisa oyo, tango tozolekisa mbango batu pe bayebi likambo pe bazali. Bien aimé bamekaka nzambe te. Bien aimé bafrenaka projet ya nzambe te. Nzambe so asali projet na ye, akomisa yango na suka. Loba nzambe akomisa yango na suka. Alors, église, toba chaque église eza pause, église eza parenthèse. Eza parenthèse, projet ya nzambe bandi na Israël. Eko suki sape na Israël. Bien aimé, parenthèse. Romain le bia biso tozali ka batu mo babambi biso kaka na kobamba tozali tape mo ba yeko kobamba na véritable nzete ya olive. Alléluia. Consuelo idio Jacob ayekoloba descenderé enlutado a mi hijo hasta Seúl y lo lloró su padre. Alléluia. Bien aimé, il y a te connecter. Verset oyo 35 alobi boy. Nakolela timokolo nakokoma
na mboka ya bakufi esika mwana nanga azali. Alléluia. Bien-aimé, abia nakolela timuko na okufa boy aguarda luto de José hasta mi muerto y no veré más el rostro de José hasta mi muerto. Lobananga amen. Lobananga amen. Et si ko tomoni pa totangi asa surpris. Na biso bien ezalaki po pambola bana Joseph. Mais bien aimé, chaque contexte, pardon, texte eza verset. Na chaque texte eza na puissance, eza na principe. Siko yango tozokota na kati ya principe wana po tozwa toyekola puissance en Nzambe. Loba nanga puissance en Nzambe. Alléluia. Yango nalobi na yo ete Joseph, pardon, Jacob, totala ngo azalaki kokanisa ke akomona lisu mwana na ye te makanisi na ye. Alléluia. Pe kobanga na ye abia ngai na kokufa sana mona ye. Ti tokokutana na mboka bawe. Alléluia. Alléluia. Pesa nga ama bien elobi na ngo évangéliste eli. Alléluia. Mutasola nanga pesa nga amen malamu loba nanga alléluia. Abia tant tokena 48:11 plateau dans le texte wana. Abia oh mais nga zai ko kanisa. Alléluia. Kena omona su yete. Kobanga na ngezalaki na omone lisu te. Mais sikoyo Nzambe permettre nga na mona pe na descendance na ye. Alléluia. Nazo pano passé, présent, futur. Hébreux 8:13 Jésus est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Nzambe la chose à ndengwana. Bien aimé Nzambe le sali kanisité. Bien aimé li kanisi ya Jacob ya mwana ibite so li kanisi no zanini pona cover disano ebe oyo. Ozo kanisa nini? Alléluia. Bien aimé, yaona yaki na yo bano yako tranquilliser yo. Tranquillise te, yebisa ndeko tranquillise te, yebisa ye calme-toi. Yebisa ye zwa kimia. Yebisa maman det, yebisa ye zwa kimia. Yebisa mutuboza zwa kimia. Ndeko yebisa mutubozane zwa kimia. Yebisa ndeko musu ye zwa kimia. Alléluia. Alléluia. Bien aimé, et ça vraiment important, makambo tozoloba. Era el pensamiento de Jacob o Israel. Era su miedo de no volver a ver su hijo. Era gobanga na ye. Ese que makanisi na ye. Pero Dios ahora le permite no solo a ver su hijo que él pensaba muerte. Bien aimé, Nzambe aza na contrôle ya makanisi na yo. Esa ndeko Nzamba na contrôle ya makanisi na yo. Nzamba aza na contrôle ya nde mokili ezokanisa. Nazomona ba projet belebele ezosala mawa. Après situation oyo tokovivre ndenge nini bien aimé. Ezala toujours neloko moto lobaka pendant pe après. Avant, pendant pe après. Siko tozo na kati ya pendant ya situation oyo. Avant, ne d'autres betro avant ezaki normal toke intercession tozongi, mais pendant toujours vivre na nini mais Nzamba yebi. Alléluia. Yango toujours banalo est vraiment important. Pero le permite ver el futuro de José, su descendencia o simiente. A permettre ye bien aimé, yango place au fandi, yango place au soko enfocar. Alors bien aimé, alinga ki na tombo lelo, na ya ko anime yo. Nenga ina tombo lelo, na ya ko pesa yo, vraiment makasi, ko lendisa yo. Por ese orden de idea, te digo, Dios está encima de tus pensamientos y es superior a tus miedos. Bien aimé, nazo yebisa mutu moko azala nga mosusu. Ke Nzamba aza likolo ya makanisi na yo. Pazali likolo ya kobanga na yo. Ya bakobanga na toloba ya bakobanga. Alléluia. Alléluia. Dios es encima de tus pensamientos, de mis pensamientos. Alléluia. Bien aimé, omona ngaka bo pasteur oyo mam na okanisa te. Mais Nzamba yebi oyo nga nazokanisa. Loba nga amen. Na mona kayo na omona ndeko bien sœur, bien mwasi. Mais tangu susu mama zokanisa nga nazomona te. Alléluia. Bien aimé mutema mutu eza sanduku. Mutema mutu ebombaka makambo.
tokei na Jérémie chapitre 17 verset 9 à 10. Yango abina yo tomonanaka toyebani bilongi me toyebani mitema te loba nga me toyebana bilongi meme mwasi obala bolali mbetu moko bosala maamu nyonso oyo bamswa oyo lipasa na nga me mona mutu mosusu motema na ye mutu ayebi yango aza te. Na bino Jérémie chapitre 17 verset 9 à 10. Bien-aimé, nzambe aza likolo bapense na biso na bakobango biso tokozala nango. Yango na bino na verset 9 chapitre 17 verset 9 Jérémie. Engañoso es el corazón más que todas las cosas, perverso, ¿quién lo conocerá? Babia, motema ya moto bien-aimé. Babia, motema ya moto olingala soke iba urbano. Makanisi o ezali na motema ya moto ekosaka. Alléluia. Nabino motema makanisi. Bien-aimé, on a toloba na yo. Ngana za awa. Na ni makanisi eza pa esperança nakata motema ne. Na yebi kake, na yebi ye nazo mone. Mais tant zo kanisa, bien-aimé, omona batu mibale bazo bake basali makambo. Bieto zo misat basali kopi ya mbongo. Papa bazwi mbongo. Moko na kati na bango bandi komona mbongo tozwi eleki belair. Ifale za yanga moko. Alléluia. Et moko pe musazo kanisa ezala yanga. Alors na bango misatu oyo makanisi ne akolekela moninga yem ta kotikala. Omona muto oyo abomi mutu. Oyo kuna kuna bomi. Alléluia. Yango ni makanisi ya mutu eza difficile. Ekosaka. Yango ezali mabe penza. Nani akoki koyeba yango? Moto mosusu akoki kobongisa yango te. Bien-aimé, jamais mutako bongisa yango. Perverso, qui le connaissera? Kaka Nzambe. Alléluia. Tuzomona Joseph. Pardon, tuzomona Jacob. Ezaki situation difficile. Ezaki normal. Akanisa bongo po mwana ba yeko l'accès unique akufi déjà ba dévorer. Akozane lo mso akolobata olobakaka esilia tokokutana kaka place tokokende. Bien-aimé, mais ezalaki likanisi mabe ya bato. Alors verset 10 à Jérémie 17. Yo Jehová escudriño la mente, que prueba el corazón para dar a cada uno según su camino, según el fruto de sus obras. Kasi nga Nzambe nayebaka makanisi ezali na motema ya moto. Loba nga amen. Bien-aimé, nga Nzambe nayebaka makanisi ezali na motema ya moto. Namonaka makambo oyo ebombama na kati na ye. Alléluia. Nga Yahweh napesaka moto nyonso lifuti oyo ekoki na mosala na ye. Alléluia. Bien-aimé, Nzamba yebaki Jacob. Abia Jacob azo mitungisa. Abi ngati na okufa. Na omona so elongi ya Joseph te. Po basi baboma ye eba ite bateka ye. Babo asiba boma ye. E nani aboma ye? Animaux sauvages. Eba animaux sauvages yango banani? Bande kona ye. Alléluia. Omoni mutema mutu. Yebsa ndekwa. Mutema mutu eza mabe. Bien-aimé, lelo tobomba mina bandaku. Metan se loko tobomba meli. Cause nango eza Nzambe te. Cause nango eza batu. Alors, mutu mo aza na ngamba zoloba ete Nzambe azomona te. Bien-aimé, na kati ya Bible toza na volonté permissive ya Nzambe. Loba nanga amen. Nzambe permetaka biloko mosusu po ete makambo esalama. E Bible lobi Nzambe permetaki Pharaon asalama makambo na ye po nguya ne emona. Loba nanga amen. Bien-aimé, situation zoleka oyo elobi ancien Corneille tant tokobima awa bien-aimé ko raisonner ndenge oza ko raisonner te. Tant sur raisonnement ezaki kaka nakobomba mbongo, nakokende kotonga ndaku, nakosala boye, nakozongisa bo. Bien-aimé, bato bakufi oleki baona nini? Nazomona bato bazo nombre oyo nge ezo troublenga. Na kati ya bato bazokufa eza na bato mosusu ba impresario, bato minene baki na ba grand projet koleka biso bato zanga ba projet. Bazaki na ikaniske lobby kutu toloba lobby bon lobby eza destiné autant souke na 10e mois
nakobakisa baarmazin nakotongisa nakosala boye. Mais bien aimé Bible lobi ete mutu wana elangani epesaki bafere ne ezalaki ya minene. Aza kolobaka lobi nakozongisa bo lobi nakosala bo aza kokanisa na Nzambe te ekozala mpe yo. Jamais na kati ya projet ya Nzambe okota kaka lobi nakozongisa bo lo bien aimé tozalaki liboso o bato bazokufa kaka mikolo bien aimé nga naza temo nazomona bajeune bazokufa bato batranquille yankel bazokufa biso banoir toliaka pili bien aimé bato bazokufa oyo toyebi bien aimé yango nazoyebi biso Nzambe ayebi motema mutu. Alléluia. Nzambe ayebi motema mutu. Et ce toke na Job 42 verset 2. Bible lobi Job ayekoloba boto ebi Job tokomi na 42 verset 2. Job anyokwame. Job a souffrir. Ça ayeba ke souffrance ye wazo souffrir Nzambe pe ayebi. Alléluia. Bien aimé, Nzambe aza na contrôle non seulement ya pensée ya mutu mais na bakobanga mutu akoza ayebi déjà limite ya mutu. Alléluia. Bien aimé, Job azalaki ko souffrir mais Nzambe ayebaki likanisi ya Job. Nzambe ayebaki bakobanga Job. Job abangaka ye. Alléluia. Et verset 42 tomona elobi verset 2. Yo conozco que todo lo puede y que no hay pensamiento que se esconde de ti. Ayi si Nzambe oui oyebi nyonso. Alléluia. Bien aimé, Nzambe aza na contrôle. Nzambe aza likolo na nyonso bien aimé. Nzambe ayebi nyonso. Eloko moko te ebombamaka likolo yango na toyoki so Dios está encima de tus pensamientos y es superior a tus miedos. Amen. Alléluia. Pesanga amen ya malamu. Pesanga amen ya malamu. Esaïe 55 verset 8. Bible bina biso makanisi na nga Nzambe ekokani na makanisi ya bino bato te. Alléluia. Bien aimé, nalobi no Esaïe 55 verset 8. Mis pensamientos no es como el pensamiento de los hombres. Pensez à Jacob ezalaki. C'est normal. Amoni tinique, bigaré, bien couleur. Oya Joseph, namakila. Eba tunye bana balobi papa. Tala tinique oyo. Reconnaître yango soki eza ya mwana no. Moni motema mutu. Le cœur de l'homme. Bien aimé, toza ko souffrir awa batu bayebi. Alléluia. Naotoko banda opesa yo. Daniel chapitre 12 verset 4. Bible lobi Daniel kende opema. Natan suka batu bakokende gauche bakokende droite. Mais science to mayele ekokola. Tant tozolo ba science, tozolo ba scientiste. Ndenge bazokola. Muso avanda na laboratoire ya koyekola kaka. Keloko ndenge nini ekosala nini ekosala. Eta mona eloko ngo elauki bandi ko détruire bato. Alléluia. Nasi totala ba filme. Tomona filme moko Anaconda na yebi totala kango. Toza bato ata toza ba sai totala ka. E mutu wana azwaki semence azosala banyoka. Banyoka e banyoka wana babotanaki bakomi banyoka moko batandi kotake ti babomaki ye moko. Alléluia. Alors bien aimé, mutu azosala munduki wana ekokende koboma kaka ndeko na ye. Alléluia. Alléluia. Alors natala nasi soyo la bosa nde président Sanchez aza koloba awa. Alobaki maladie oyo eza arme moko bien aimé eleki na munduki bien aimé. Mutu mususu akota classe ndeni akodevie munduki akoko parachute akosame bien aimé bato bazoko kodevie eloko oyo te po ezoyeba na ndenge koyela te. Alléluia. Yango bien aimé eza important. Nzambe na biso ayebi makanisi ya mutu ayebi motema mutu nde tobaki omniscience ya Nzambe. Ayebi mutu koleka. Alors bien aimé, Joseph alobaki ya ngai na komona lisu mwana na nga te mpo amonaki tiniki amonaki ona makila alobi tokokutana kaka kuna na place tokokende ti nga na kokufa na komona te. Mais toyo komona ke atango amoni Joseph amoni ye ekomi na temps tozoba Genèse 48 toyebi ke tango alobi na Genèse 49 abenir akufi. Alléluia. Alors bien aimé, et c'est important discours na ye oyo.
Na bino 48 Genèse 48 eza dédié na bénédiction ya Manassé na Ephraim. Toza na lisolo wana te mpona kota kuna te, mais toza na texte oyo totire verset 11. Genèse 48 verset 11. Alingana azalaki kokanisa, alleluya, ke nakomona lisusu Joseph te, nakomona ye lisusu te, mais sikoyo Nzambe apermete nga namona ye, me namona pe na fiti na ye. Loba nanga amen, pesa nga amen malamu. Bien aimé, tuna ndeko zokanisa nini, kobanga eza nini. Alors bien aimé, eza vraiment eloko ya mutuya, vraiment eloko ya mutuya. El miedo o desconfianza de Jacob era no volver a ver a su hijo José. ¿Cuál es tu miedo o desconfianza? Bien aimé, yo tolongoli Jacob, yo bien aimé, kobanga no eza nini, manque confiance na yo eza nini, tant que ba desconfiance eza pe kobanga, incrédulité. Bien aimé, ya yo eza nini, ya José ezalaki akomona lisu mwana nete. Bien aimé, yo ta mosusu obungisa mwana te, yo ta mosusu eza makambo, situation no eza mosusu. Situation na yo eza ke ndenge nasali bo nakomona lingo lisu te, ndenge nazongisi bo okoti kobanga, ndenge toza boye okoti kobanga, ta mosusu ovivaka di jour mpona okoka kovivre, mpo toyebi deja ke bazoloba awa koma crise ekokota, bakalikile ezosalama. Mais bien aimé, Nzamba aza na contrôle la nyonso, ba Nzamba aza na contrôle la nyonso. Nzamba azo contrôler likanisa ya mutu, azo contrôler pe bakobanga ya mutu. Alléluia. Bien aimé, biso zaka ba serviteur. Omoni na biso oyo eza 6e dimanche, oyo tozosala message. Bien aimé, tozosala musala ndenge esalamaka. Ata mosusu tozomona na te, mais tozosala yango bien aimé, ndenge kaka esalamaka. Bien aimé, toza na facilité ya kozala na biloko yo koloba naza na Facebook, okofungula Facebook okangi yango pe. C'est ça, po kaka eservir yo na temps oyo, eservir yo perdre eloko te, mais yo moko olingi nde operdre. Soki ezalaki fungula eloko mpona intere no omona ofunguli, soki ezalaki ke mobile na yo mpo sala bosali, mais mpo otia Facebook olanda mateya ozopesi raison. Alleluya, Nzambe ayebi makanisi na yo, ayebi ide na yo za mutu. Bien aimé, olingi ne mso intérêt na, mais bien aimé, message yo nazo peso ezaka ndengi moko na hotel na église nazo transmettre yo. Na ebite sensibilité na yo. Nga loba chaque fois, nga sensibilité za ga ati nazo mona mtazo, nazo som tazo te même, nazo tale na TV nazo sensible. Même tazo lobe loko nazo sensible bien aimé. Yango tolingi to perdre loko te ndinga nsi aza oloba. Alors, musozo perdre loko po olinga osala ka makambo eza na mutema na yo. Bien aimé, na kati ya confinement oyo, to changer ka non seulement to kobange kote la so, mais to changer pe comportement. Yeb sa ndeko changer comportement. To linga ga yo yo lingi soko li bien aimé, Nzambe na biso alobaka tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Otozotala Jacob, mais azoloba na Jacob tazoloba na yo bien aimé. Azoloba na yo, kobanga na yo eza nini, makanisi no eza nini. Bien aimé, Nzambe alingi tango kobima o changer. Nzambe alingi o perdre eloko te. Nzambe alingi tango na ototangelo Daniel 12 verset 4 ma yele kokola. Tozomona ba biloko oyo. Bien aimé, lilobo nga azoloba même na Afrique mutu azolanda nga, mais tango si oza pembeni oboyi kolanda yango. Poni ba caprice na yo, po forme na yo, ya ko raisonner bien aimé. Alors bien aimé, okofungula eloko kaka te po nazobanga te, bien aimé, sokofungula mpona intérêt na yo, Nzambe akopambola yo bien aimé. Ezala bato mosusu message ayoki kaka na télévision, message wana ebikisi ye. Alors bien aimé, kosala te ke ofandi na yo, nazopesa ndeko moko alléluia, nazopesa ndeko moko gloire à Dieu, nazopesa ndeko moko Nzambe atombola yo, yo mto ilingi kolanda nga. Bien aimé, nazoloba epai na yo, quel est ton miedo o desconfiança? Eza nini ya yo? Ya Jacob ezalaki akomona su mwana nete, ya Jacob ezalaki esili tansu ya yo. Tozomona ba divorce bien aimé, tozomona ba divorce, tozomona ba séparation bien aimé. Séparation tant sous faute cause na gauche to na droite, mais maman likambo eza ba faute wa maman likambo eza pourquoi ba ba réparer te. Bien aimé, Nzambe ko perso opportunité to réparer, et là msupe ko réparer le côté, mais comment to koki ko vivre.
bien aimé tozomona Jacob nazoyebi biso Jacob ntango azoloba maloba oyo apamboli bana Joseph ake opambola bana na ye na 49 akufi ataki su na temps te bien aimé ntango mosusu yo oza na temps ebele ntango mosusu yo kobima sain sauf so nzambe apermettre yango na situation oyo toza na kati ya grotte oyo mais nzambe alingi ozala lokola Gédéon nzambe alingi ntango yo kobima ozwa force ya sika ozwa mapapuye ya sika ovole obanda koreconnaitre ozalaka te mutu oza na bacaprice ti lelo ya nga nakanisaki bien aimé Joseph akanisaki loba Joseph akanisaki pardon Jacob akanisaki ki akomona elongi nete mais nzambe ayebaki akomona yango loba na nga mais bien aimé Jacob azaki na kobanga abiye ngai nakufisa na mona su mwana mais nzambe ayebaki ete akomona eloba na nga mais alors bien aimé makanisi ya nzambe eza ya biso bato te nde na toloba no Esaïe 55:8 bien aimé nzambe aza na susi toza na makanisi na ye koretie elobi na biso ete nzambe apesi biso pense ya Christ alleluya bien aimé nzambe azopesa biso pense na ye azopesa biso forme na koraisonner ekomi na temps bien aimé olongola bacaprice oyo ozalaka nango kaka ti lelo oza mosali ti lelo oza grand serviteur kaka nga nakanisaki bien aimé Jacob tozoba Israel akanisaki me nzambe akanisaki ndenge aza kokanisa te alleluya bien aimé makanisi na yo oyo oza na nga mosusu yo serviteur ya nzambe yo apôtre nayebi kombo na yo te me nazoloba na yo na ntongo ya lelo makanisi na yo kando eza ya nzambe te alleluya makanisi na yo molingami na Kristo eza ya yo ndeko ozolanda nga makanisi na yo eza ya nzambe te yebisa ndeko makanisi na yo eza ya nzambe te yo ozokanisa kaka nga nasuki bo nga nakufi bo te bien aimé nzambe aza na contrôle ya pensée na yo aza na contrôle ya bakobanga na badute na yo Jacob aza kokanisa mais yo bien aimé nabi yo ozokanisa nini na bakobanga na yo eza wapi sobre todo nesse tiempo de COVID-19 ¿cuál es tu miedo? ¿Cuál es tu pensamiento? Bien aimé nayebi te likanisi na yo eza limitation no yango wana nakata pense na yo ozotikela nzambe espace te bien aimé liloba suki ezaki epa nzambe alors tomoni Jacob apesi biso leçon bien aimé eza thème moko vraiment fantastique yo moto okomprenaka ntango sozomonaka nga nazoloba ntango mosuku tozoba ye deja olingi osalaka makambo oyo olingi bien aimé liloba nzambe eza lokola marteau liloba nzambe ebukaka mabanga alleluya na Jérémie ebukaka mabanga tikete liloba oyo ebuka mabanga kati na motema na yo loba nanga amen pesa nga amen monene Jérémie abi ete liloba oyo liloba nzambe eza lokola moto bien aimé egumbaka ibende non seulement ogumba mais ekomisaka yango liquide bien aimé toza na baforme ya kopense mosusu tokoti nango na bafamille mosusu biso moko mpe toloko te tokoselaka bafamille ya bato te biso tozalaki mpe tozalaki na bapapa tozalaki na bamama ata lelo toza na bango te mais bien aimé makambo oyo baza koyesa biso na bandako yango te toza kosalela libanda alleluya yomoni ke bien aimé liloba nataka koloba marto me azoloba no liloba ezali moto parole ya nzambe eza fe nzambe asali biso baflamme de fe bien aimé asali biso bamoto yango nazoloba no liloba nazotinda moto au nom de Jésus non moto egumba makambo oza nango mais edilue yango ekomisa yango mai ebwaka yango mosika loba nanga amen elobi na biso na hébreu liloba nzambe ezali mbeli ya mino mibale oyo ekabulaka basentima bien aimé liloba oyo elongola basentima ozalaka nango onga yebisa ndeko change na olangage yanga longola le moi bien aimé longola le moi elobongo ngai Jacob abi yo pensava alleluya yonobaki na yo ezalaki imperfecto ezalaki imparfait pensava tolobi sengili ibino botango ebele ezalaki eza eloko moko likanisi moko ezokende eza na yo bien makanisi na yo yango eza suka te biblia olobi moto mbongo aza kokanisa na kosala armazer awa
na kotonga armaze awa oh bilanga nanga pese bele mutema nanga sepela alleluya wana ezali makanisi na ye same makanisa eza na mutu moko aza likolo makanisi na kobanga bien aimé mutu wana azobanga ke soki barekolte biloko nanga armaze eza te ya tongili yango baarmaze soki basali boyo eza bien aimé baya koyebi so lelo kokufa okotia biloko na yo wapi alleluya pesanga amen pesanga amen ya monene bien aimé yango bien aimé nazoyebisa yo que pensamiento tiene de tu futuro y de la humanidad ozoloba kake tokomi na ntango moko boye mais siko bien aimé tokouti osambela na 10 heures tozomona bateme nde bandeko bazopesa bateme wi nzambe apambola biso nyonso bien aimé ntango topesaka bateme teme eza deja eza eloko moko sujet oyo yo moko ozodevelope na kati na yo non seulement topesa yango kaka mpo topesa alors bien aimé zalaka na bik na feuille nayebi ke kokoma oesalako zalaka na yango bien aimé tolobalobaka na baeglise na biso ke toza na bénédiction kozala na bandeko oyo baza na badon ya prophétie badon ebelebele ntango eloko elobi fo opointe yango mpo lobilobi ntango ekokokisama ngai na ototalisa yo ke Genèse chapitre 48 11 mais tomoni toprofite mpo ekomamaki Genèse 37 verset 35 o makambo alobaki na ntango ekokisamaki ntango bien aimé ntango nzambe asalaka kana oyo biso tokanisaki na oyo tolobaki lobi alleluya yango nalobi no que pensamiento tiene de tu futuro y de la humanidad bien aimé likanisi no ezalaka te leo biso na bibi na korekipere mbongo bien aimé mingi mpe tokotaki na bango na kati ya confinement oyo tozoyoka batémoignage mais abimi mpe te no ate akoza mutu mabe abimi mpe te baprojet to esuki wana mais bien aimé yo mutu oyo nzambe akopermettre yo bima likanisi no esuka kaka na yo te likanisi no mpe kende plus loin lobananga plus loin komoko humanité ekokochange ntango bato mabe bazosala plan bien aimé bible na biso ezalaki na deux montagne moko ezalaki ya kosoka otelemi ya komodire e montagne mosusu ezalaki ya kobenir bien aimé yo ko mwana nzambe esika oza to yango tozosala etango tokobima tochange parole na biso te toza basource bien aimé na kati ya source moko ekobima mwa ya mungu ate na mai ya kisukali ntango tokobima bien aimé tozala plus na kobenir pesanga amen malamu que dice el Señor Jesús y qué está diciendo los demás llamados expertos o los futurólogos, scientifiques, futurólogos. Bien aimé, scientifique esa futurologie, conjunto de estudio que propone científicamente el futuro. Bien aimé, scientifique, bazotala tosala mangwele moko boye, vaccin, bato bien aimé, yo mwana nzambe, ozokanisa nini bien aimé. Biso vaccin na biso bien aimé to memaka ba vaccin na biso. Bien aimé fiti ba scientifique bazokanisa. Muso azokanisa ndeli bakokalme eloko ndeli bakocreye eloko mosusu. Baza kosir te ke eloko ebombi biso ekoki kose répéter. Loba nanga amen. Alors, nasi en passant na loba na yo que 1720 ezalaki na peste ya Marseille babenga yango et 1820 ezalaki na choléra et 1920 ezalaki na peste espagnole et lelo tokomi 2020 au moins on ekendaka souvent na banini. Alors bien aimé et répétaka alors chaque fois biso tozala mpe bato toza na projet ya futur biso mpe tozalaka na vaccin na biso to maloba na biso bien aimé yango eza vaccin ekoki kosunga mokili ekende na kotengama te. Alors bien aimé eza vraiment eza important makambo biso tozoloba Israël o Jacob no solo vio a José su hijo que él pensaba muerto. Bien aimé amona ikaka Joseph te nde totoloba que sus pensamientos despidió o perdió la esperanza de conseguir haber. Bien aimé,
amonaki kaka Joseph te oyo aza kokanisa kasi akufi oyo makanisi na ye deja epesaki ye au revoir loba nanga amen. Joseph touta otanga Genèse chapitre 37 verset 35 donc ndenge tamba amoni elamba na makila alobi nga mpe na kokufa na kolanda ye oloba no ezalaki deja sa pese kende malamu au revoir mbote ya suka. Alléluia. Bien-aimé biso toza bandimi bien-aimé. Bible na biso na Romains chapitre 8 babia nini kokabula biso na Christ même liwa. Alléluia. Bien-aimé tango musali akufi mwana nzamba akufi tolobaka teke au revoir mbote ya suka. Alléluia. Loba nanga amen. Pesanga amen. Bien-aimé toyebi ete liwa eza séparation na biso te profondeur eloko moko te Romains olobi kokabula biso. Mais Joseph pardon Jacob abaki déjà apesi déjà au revoir désespération abi tokokutana kaka kuna. Non bien-aimé tozalaka na likanisi oyo te oyo ya boye te sinon tambien vio sous descendencia osemiente. Bien-aimé aperdaki espérance azalaki suneliki ata komona ye mais bien-aimé toyi komona amoni lisusu descendance na ye to fitiri ya Joseph loba nanga amen. Yango muna lobi abi oh yo pensava no veré más tu rostro o José na komono lisusu te Joseph nga na kokanisa mais sikoyo namoni kaka yo te pesanga amen malamu mais namoni pe na fitiri na yo. Bien-aimé tant que ozokanisa ke ndengi tobombami tosute bien-aimé liloba suka eza na yo te eza na oyo te liloba suka eza epa nzambe. Nzambe ayebi mission oyo biso toza nango ayebi pourquoi tozwi pose oyo oyebisa ndeko nzambe ayebi alingi ntango tokobima babilo mosusu tozalaka nango ekweya alingi ntango tokobima comportement mosusu tozalaka nango elongwa. Alléluia. Alléluia. Alors bien-aimé, et ça vraiment motuya makambo biso tozoloba. Tant si ozomona ngaka tozoloba na biso ka potoloba. Alors 1 Corinthiens chapitre 2 verset 9. 1 Corinthiens chapitre 2 verset 9. Bible bina biso boy. Totanga yango. 1 Corinthiens, dans ce verset, Sougango, il appelle ça qui 2, 9. Bible, antes bien, como está escrito, cosa que ojo no vio, ni oído oyó, ni ha subido en corazón del hombre, son las que Dios ha preparado para los que le aman. Alléluia. Bien-aimé, yebisa ndeko moko bozane pembeni biloko oyo nanu misu no emona te matoi no eyoka te oyo nanu ematana makanisi na yo te yango nzambe abombeli yo. Alléluia. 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 Bien-aimé nasepelaka na ndeko na biso moko ayemba Psaume 92 verset 12 à 15, bien 13 à 16, Kolo yolobaki nanga, nazanze tambila na ndako na yo, ata na kimobange nanga, esengeli nanga kobota mbuma, oyo miso nanga emona nano te. Zongisa, Bible lobia, yango nzambe nanga obombelinga. Loba nanga amen. Alléluia. Bien-aimé, Corinthiens lobia, tu verras las cosas que Dios ha preparado. Yebsande ogomona biloko oyo nzambe abongisaki na baoyo alingaka. Jacob, Bible lobia ete mama na yazaki na zemi, azaki na bana mibale na kata zemi, zemi komotungisa. Alors, ekomaki ntango boye. Mama lobia nzambe bomanga, rebeka bibomanga po zemi ezotungisanga. Alléluia.
Enzamba bisete. Oza bana mibale 4 na zemi na yo. 2 nations. Alors, mukolo ako servir yaya. Mais, tout le monde attend ma botani mutaza na kombo Jacob. Usurpador, muyibi. Alléluia. Mais bien aimé, Nzamba sa y révéla qui déjà maman na Rebecca. Comment moi na kozala? Toujours la Jacob. Oh là comment qui Israël bien aimé. Alors bien aimé, Tolobi, tu verras las cosas que Dios ha preparado para usted. Que tous ojos no vio. Bien aimé, biloko Nzamba bombeli o misu na yo nanu emonate. Lo yesa ndeko. Nzamba so bongsilo biloko o misu no nanu emonate. Yango moni akangi biso na kati ya situation oyo. Jacob azakozila te amona lisu Joseph. Azakozela te mais Nzamba bombelaki surprise. Non seulement amona kaka Joseph, mais amona pe descendance à Jacob. Ya Joseph lobana amen. Amen. Tú verás las cosas que Dios ha preparado para usted. Que tus ojos no vio, ni tus oídos ha oído, bien aimé. Babi quand on mis une monate, bien mais nazo sala des mouvements. Mis une monate, babi oyo matoi na yope e yokate. Alléluia. Bien aimé, tant si yo yokate ke Nzambe azwaki mais rouge kabola yango na biteni mibale oyokate. Oui poto mona yango te. To bien aimé biso to yoka kaka. Mais awa lobia oyo monate oyo pe oyokate. Ni ha subido en tu corazón un pensamiento lo que nunca pensé. Bien aimé, oyo yo oka emata na mutuna yote. Okanisa kutute. Alléluia. Alléluia. Yemoko Joseph, bien aimé. To bana Joseph. Selo ye akoma ika libaku na famille. Selo ye akoma ika muto so déranger. Selo ye lilubano so olobezaki na contraire. Mais bien aimé akendaki. Et jamais na mutune ezo omada akoma ina doute omena moni na koma ki mutu bazo dorenga. Mais un jour bien aimé, alléluia, Nzamba za iko bongisa ba Nzamba za iko bongisa. A côté prison abimi a côté a changer batinike aya kozwa tinike de gloire. Alléluia. Bien aimé yebsa ndeko Nzamba bombeli tinike de gloire. Et bien aimé akoma ki premier ministre kad na mboka bapaya. Alléluia. Alléluia. Yango bien aimé ko bana yo. Azali kolo ya makanisi na yo na bakobanga na yo. Tuna sondeko. Makanisi no ezani. Elo ni yo banga mingi. Alléluia. Souvent bien aimé Job a mis na biso. Ce que je crains c'est ce qui m'arrive. Alléluia. On a zobanga yango kaka ezokomelanga. Alors bien aimé to kama na biloko wasoba ndiko banga kaka ba no mona mbala mo na kokufa. Te bien aimé. Longola pensa li au nom de Jésus longola yango bien aimé. Biloko oyo nanu omona te. Makambo nanu oyoka te. Oyo pena le matin na likanisi na yo te. Yango Nzamba bombeli. Yebsa ndeko. Kolo oyo lobaki nanga. Naza nzeta mbila na ndako na yo. Ata na kimobange nanga. Esengeli nanga kobota mbuma. Alléluia. Oyo miso nanga emona nanu te. Yango Nzambe nanga obombelinga. Alléluia. Bien aimé. Babenga batu bekomba. Bakoma ba mama na mapasa. Alléluia. Babenga batu basula. Bakoma ba pasteur. Alléluia. Babenga batu akufa lobi. Lelo bakoma ba mbazo sunga ba famille. Bien aimé moni biloko Nzamba bombela kabiso. Bien aimé. Babenga bango. Ke ba vivaka na kati ya grotte durant 7 ans. Ba Gédéon. Famille na bango ya batu mike. Bien aimé bakoma ki ba serviteur. Loba na mère pesa nga munene. Gédéon akamwe Nzamba bina yeke kende na force oyo za nango. Oh. Nga Gédéon. Nga mna vivaka na kati ya grotte. Nga famille na nga ya pauvre. Nga famille zanga griffe. Nga famille oyo yebani te. Bien aimé.
oyo nani emata na makanisi na yo te yango nzambe abombeli yo. Pesa nga me munene yebisa ndeko moko aza na ngambo mosusu boza ne pembeni yebisa ye oyo nanu misu na emona te, oyo nanu matoi na yo eyoka te, oyo makanisi na yo matana na pense na yo te yango nzambe abombeli yo. Alléluia. Bien-aimé, nzambe abongisela biso makambo bien-aimé. O biso toyebi te bien-aimé. O biso tozomona tozokoignore. Bien-aimé, tozomarche nzambe apambola église na ye, église locale et surtout église na biso nde tozomarche. Petit troupeau kobanga te, yom ozo servir nzambe na force na yo, na bozwi na yo. Ozo bosa na te musala nzambe tambola ndenge ni. Bien-aimé, toza na kati ya grotte oyo na biso au 6e dimanche nazoteya. Et chaque jeudi pe nazoteya, nazosaka musala ope na salaka. Tango si obosani ke nazosala musala nzambe, mais nazosala yango na kati ya grotte. Bien-aimé, nazo méditer parole ndenge kana méditaka. Bien-aimé, c'est ça. Oyo nanu miso na yo emona te. Oyo nanu matoi no eyoka te. Oyo nanu ematela ona pensé te. Yango nzamba abombeli yo. Alléluia. Ya nego bano zwa kimia. Nego bano zwa kimia. Nesse tempo difficile, o tempo peligroso, últimos dias. Alors, ok, na 2 Timothée chapitre 3 verset 1. To bien yango tempo difficile, to bien yango tempo peligroso, los últimos dias. Eza tamoko difficile, abino 2 Timothée 3 verset 1. Tamoko difficile, tamoko ya danger et mikolo ya suka. Ephésiens chapitre 5 verset 16. Di a malos, bien mikolo ya mabe, Dios te está preparando o te provea cosa que nunca ha visto. Na bino, na mikolo ya danger, na mikolo ya makamu nzambe, aso bongisela yo. Biloko oyo, yo o mona nano te. Dios te preparará una vida presente y una vida futura. Ahora es hijo de Dios y mañana manifestará nuestra naturaleza divina. Aleluya. Tranquilízate. Hay cosas que el Señor está preparando para usted. Zwa kimia. Nzambe azo bongselo biloko o eza vraiment ya yo. Oyo nems omonate, oyo kate, oyo nanu kute yela na likanisite. Bien aimé, Joseph aza ozelata comme premier ministre. Ma koma ki premier ministre. Bien aimé, batu belé, ebele bazo kanzaba obima te, bien aimé okobima. Ça na foi, rassure-toi. Yamona kolbana yo, tranquilízate. Hay cosa que el Señor está preparando para usted. Zwa kimia, au nom de Jésus. Papa na sona lola. Na pamboli yo une fois de plus. Na dimanche alelo. Oyo lingaki oya ko tranquilliser peuple na yo. Oyo lingaki oya ko calmer peuple na yo. Oyo yaki na message moko sédante. Ton message moko ya ko calmer. Seigneur, na kati ya confination oyo. Tuzomona comment tuza alteré. Comment mutu sala plan na ye oya ya lobby. Mais azo sala nzambe planté. Seigneur, yo za malamu. Obombela ki Gédéon surprise. Oya za igozelate. O nana yokate. O nanu ematela na mutute. Ke ya kozala sauveur. Akozala vaillant kad na Israël. Bien aimé. Nzambe alobi na yo. Lolenga lobaki na Gédéon. Ete na makasi ozana. Bien aimé. Yom tozomona oza faible. Yom tozomona oza perdu. Mais nzambe abombela o quelque chose. Nzambe pambola. Mona moko na moko. Oya yoki message oyo. Pambola église na yo. Local Seigneur. Oba yoki loba oyo. Pambola, église na yo, Seigneur. Oyo tie biso toza lokola. Ba, sentinelle. Papa, merci Nzambe. Ko permettre biso de perdre rythme oyo. Seigneur, tika obéissance ezala tout et chacun de nous. Mutu na moto oyo Nzambe ozo pambola. Ebe te yo nde mutu ozo pambola ye. Mutu na moto ozo tikela pema. Abosa na te. Charge na ye. Même toza na kata confination, Seigneur, musala ezo sala ndenge kaka esala manga. Seigneur, permettre le peuple, où est la reconnaissance, Seigneur, est la reconnaissance. Permettre le peuple, oyo, elongwa na kata duplicité. Bien aimé, nzamba zo toucher mutema na yo.
Nzambe toucher mon thème église na ye. Kolongo la duplicité, kolongo la double langage, kolongo la double sim. Aligné ete tozaka na sim moko. Ya Jérémie 33:3. Ete tobenga kaka Nzambe pour répondre biso. Lelo tokoma obenga li côté mususu po nini toza souci na Nzambe te. Nzambe pambola l'église na yo, pambola l'église locale nyonso. Ona moment oyo babongamaki pe pona koyoka liloba oyo zwana lokumu papa topesa nini Seigneur toyaki na ntongo ya lelo pona kotransmettre message na yo. Oui oza malamu zwa lokumu papa totiki reste journée na maboko no totali so pe bamikonzi na biso o bapermettre biso ndeni tokoki kotambola. Bible na biso na Romains chapitre 13 ete toute autorité vient de toi papa. Na moment oyo consoler ba oyo bazoluka consolation baperdre ndeko moko baza na situation difficile papa consoler ndeko moko aza na hôpital toucher ndeko moko aza malade sembola loboko na yo babieli ye totiki reste ya journée lelo dimanche na maboko na yo. Merci mpona nyonso Seigneur toyebi soki yo kozonga te na après mateya oyo tokokontinue koservir yo. Oui oza malamu zwa na lokumu lokola moto moko biso nyonso totomboli maboko na biso likolo mpe tolobi victoire au nom de Jésus. Amen. Tobete likolo maboko nzambe azwa lokumu.